Pour lui, n'est-ce pas l'amour c'est placé, l'intérêt de l'autre devant le sien. Qui dit mieux, écoutez-moi ça, hey ngayo. À la première occasion, nous nous sommes rapprochés. J'avais comme impression de retrouver la légèreté. Hey, ngayo. De mon adolescence ezulema vraiment naya mombele kisinjora ayebi. Nayebi yango e. Et je me suis peu à peu s'installer Brazzaville qu'on se voyait chaque jour. Je rentrais le yo d'une manière rarement épisodique au rythme tobeta ndule. N'y avait plus personne d'autre que lui dans mes yeux. C'est pas Paris, Paris, c'est pas changement. Teme nini yango boye. Na préféré tosilana. Eh, ngaye. Ce matin, la journée s'annonce bien. Les oiseaux chantent, le ciel est en bleu fantastique. Alors, mes amis, je me pose cette question. N'est-ce pas il m'aime ou il veut que m'exploiter? De mon savoir-faire génial, je vais bien lui quitter en disant aussi l'année. Quand je l'ai connu, il ne savait pas chanter. Ah, ya solo. Quand je l'ai connu, il n'était pas musicien. Ya solo. Et aujourd'hui, c'est lui qui m'a rendu mal au lebo. Oh. Il me prend la tête, il n'est pas malade. Ouais. Il n'est pas si fou. Bamonaki yo na ye samedi soir, bamonaki yo na ye mwana mama, bamonaki yo na ye chair de poulet, bamonaki yo na ye nde watelo we, bamonaki yo na ye lisapo onge onge baninga boyamba lisapo bomba bomba mabe ngazulema na bimisi bana tokotisa kelasi lelo bakomi bato bakimi Werrason mpe bakei komikaba niongo abikenaka yebaki pete batomboki bapanzangi ya masango papa wana mabeye bapesa ye kombo sherife epai ya baninga baye o bakoma kokana ye mokolo ezali ya kobeta ingratitude. Tongo kota na ye chef de poule na makambo yo koleka na nzela nga nakobianga yo chife ye yo tomboli na loboko ye mpe yo lobi ete yoke yo kozonga rendez-vous yo bombeli nga to promesse yo kozongelanga komanza na mai ya mosolemba bindombe na nzeli ya tro bapara basengi na memela bango nzambo mobali na boye mawa. Bamonaki yo na ye samedi soir, bamonaki yo na ye mwana mama na pole position lisano ya bese na monoko na bino ozalaki kutu koindisposer bato mpe lisusu koindisposer itilubelela kinyase mayimbi Jacques Ilunga.